Moté, chers compatriotes, bande ko balandi ya to komo wapi ndenge to mesina ko kutana. To yebisa kibilo ke Congolais nyos ozana makanisa malamu. Ya ko tombola mboka Congo, biso to ya poto soutenir ye to takisa bino ye. Lelo ezali ngai na Amarula. Bozo mona za mpanzi na ngai contre Dr Kabé. Bozo a toujours branché lelo ezali les vérités de Dr Kabé. Toutes les vérités. O Dr Kabé za rasuli nani, o Dr Kabé sa nini. Lelo alobi azo ba nyoso. Na bombela bino wa yebisa bino na asika. 2021 à la carte bino nini le autre na Dr Kabé donc biso be Amarula tout ça na bien tout ça les émissions mais Dr Kabé contre Amarula na Didier Kikou na Amarula contre Dr Kabé boss la brancher bola na makambozo de ça na émission na le carte na pe salamati kaka ndenge ndeko na Didier Kikou auti koloba lelo vraiment esengeli boss la très branché po bolanda boyeba Dr Kabé azanani na pesi mbote mingi na bandeko nyonso ba Holanda biso depuis Suisse mama moko abenga kinga na kotanga kombo te mais alobi na mois de février rozala na Kinshasa abina nga Marula osimba nga inde tokene na mona Dr Kabé mais atuni nga alobi Marula nga na sambelaka Dr Kabé na tango na lobaka temple wana ebangisaka nga makasi est-ce que nga pe mutu boloko nga chrétienne na okiko ya na eseyaka oyokaka te alobaka kibonzame na kati mutu azolobaka non na bikisaka nyonso sauf liwa c'est-à-dire azo reconnaître que eza na bokonzi moko eza likolo na ye donc eza eloko ya kobanga te mama j'espère que ozwi réponse na yo parce que nalakaki yo bonne année na bandeko nyonso ya bacongolais bazolanda biso partout dans le monde entier bonne année na bino ba meilleurs vœux émission ya sika makambo ya sika Martine Amarula Didier Kikou contre Dr Kabé. Ok, bande bogné ndeko nga a Martine auti koloba na biso lelo émission à show bolanda boz la brancher boyeba Dr Kabé nini ya sika inango mwana somi ekolo Congo Dr Kabé bana mboka basa sola na 2021 yango basa beso ba yeba vérité yango o la kaki biso o la kaka bango sola na bana momuke c'est de tafulu di roi Salomon Zamba Zamba nangu ya ezaka kaka marto zo marto Yami bale ezolanda oyo eza Bible la grande maison Bible oyo eza Bible et où tu habites na bimisaka yango te 2021 eza koloba bo ti 2300 okona na bimisi Bible oyo nalobi boye problème spirituel ozana yango benga biso problème naturel le corps qui est malade ndenge yaka naturellement mon autre belaka benga biso to bimisi Bible ya de force tout le nalobi boye yango ti 2300 la bimisaka yango te yango boye kozaba oyo bayebi ke grand maison. Ok, bande on a lingi bola na ba témoignage bola na quelques témoignages ya ba cancer ya ba tumeur ya ba hépatite ya ba prostate bola na ba diabète bola na quelques témoignages na témoignage ya ba envoûtement o ba lokayo ozora mibali te mibali ba kima asala ke misale ke ndenge boso te ngai ezalaka bien te nasalaka mosala bale na botama misala na ngai kedaka boso te bona na quelques témoignages boko tozoko na plateau nayebisa bino émission lelo eza ndenge moko na émission nyonso so marto ok témoignage ça c'est un de deux comme même maintenant il y a pas Dr Kabé et ça justement cas ya maladie oyo bana ko tumisanga na kati ya gorge et bana ko sala nga ndenge nini ezalaki cas que soki na meli sui nazoka on dirait moi c'était mon tout petit gars na kati ya gorge alors il bana ko inquiéter qu'à chaque fois non mais la sui il on ça le ko tout petit na kati ya gorge alors tant on a pas de Dr Kabé avec le docteur ya solo na la pe na ba sponsor na télévision té na kelero pas Dr Kabé na talisa dina ki pas Dr Kabé to soya Dr Kabé a assuré nga ya traiter kaka on za cancer ya gorge ndenge sala kawana soki na tiki yango na nzoto na ngati bala kanganga respiration eza ko rétrécir gorge na ngai voie ya komela so et donc voie ya kolia gorge ekokoma mokie et puis ekokozenga problème ya mort alors na zo traitement dans ma pesinga première séance ya kisi ezalaki à peu près 2 litres na meli yango pendant 4 jours na sentir que na banako mais soso eloko tikala eloko wana ilongwe koto ezalaki kosalanga na mopanzi na droite ezongi siko na se ya gorge na se mpenza ya kingo après na bandi okontinue komelekisi na bandi omeli na meli na sentir que non
ndenge bani kotelema na se ya gorge ebani kosila mais na bani kokaloko ndenge mokosa moko moke ezosaso na beleso oyo donc ka wana mwa baki na docteur Kabe aza sérieux azotraité yango comme il doit comme il doit azotraité yango vraiment naye pa docteur Kabe po nzoto na ngai ezali kotumisa makasi na maladi nakendaki kosasa baexamen bakangi nga hépatite B nde naye komona docteur Kabe mpona traitement tant bakangi hépatite B ndeko na ngai eza maladi makasi eza virus ya makasi ebanda kosala o ndenge nini na nzoto etungisaki nzoto makasi ezali kopesa bavertige eza kopesa mpasi na kati ya libumu ya droite nde badouleur sus na baarticulation nzoto mobima naloba kolala pene ezalaki te nde eza kotungisa makasi vraiment naye boye na bandi kisi ça fait une semaine en ndambu nde nayoki nzoto ekoma ozonga bapasi oyo na bando oyoka na libumu ediminue esili vraiment nde nazwi déjà naloba guérison même si nazo continuer la traitement. Bon, nazaki na problème na français babengango rétention urinaire d'où prostate etungisaki ngai mpenza na ntango mingi donc nalekaki kutu nzela ya liwa nake na baminganga mindele mais bakokaki te mais lere tozwaki ndeko ayebisi nga zeno kende komeka kabamba bokasa kote moko wana eza wana centre moko yango wana nayaki pa docteur Kabe ndomoni ndenge omoni nga kendeke koyana. Maladie esali combien de temps? Maladie banda nango badiagnostikaki ngango na 2013 mais lere ekobetanga mpenza na septembre 2017 wana mpenza ebeti ngai nakomosuba kaka masuba te me makila mpenza ya kilo premier soin apesaki nga bakisi ya komela na omeli bakisi ya komela nsima naye kozwa ya kotungola nde eyekoboma babiloko eza na kati oyo ekangaka nzela wana ebomaki tozomona yango soki nangi na sonde soki na subi totie na po le tokotia na po le tokobwaka masuba na se wana biloko moko etikali neti mi oyo boye nde yango wana nde yakokase bonino wana après nayebi pa docteur nazoyebisenga bino mais nazoremarke sikoyo neti mposa masuba ekomosala ngai même soki na subi parti mosusu ezoleka na sonde parti mosusu ezobebisa bilamba yabinangano nzela wana bandi kofungana akontinuaki kopesanga bakisi ti na mois de décembre ava baya kolonga na sonde conseil nakopesa tembe ezalaka nango mabe eloko nyonso bamekaka yo yaka soki omoni esimbi nde okondima nga epa docteur Kabe awa nayaki mpona perte ya maladi wana ebandi kotungisanga maladi ya épilepsie papa bandi kotungisanga na bandeko kotanga bakatanga classe mpona ka ya maladi wana bandeko kotungisanga bandenga na age ya 9 ans bandeko kosala baperte ya mémoire mpo na 9 ans wana nazali na 6e primaire nazali mayele makasi papa nde nazali mayele wana bandeko kofungisaka motuna oyo bazodute wana odute na bino te docteur Kabe asalisaka nga nayaki awa ndenge nayaki awa kutu so balakisi bino image na ndenge nayaki awa papa ngai nde moto nazalaki maladi avec foi parce que nazalaki kotelema te nazalaki mpona kovanda pasi na kotia makolo na se boye te lokolaka mikro ezobukana ntango nakendeki na hôpital akangaki nga foto kote ya mugongo na base na nga nyonso oyo ayebisi nga ke naza na hernie discale na soki arthrose sikoyo bayebisi nga bakopere ngai nga nalobi te nde na ye awa nazalaki kolataka mwa lipapa na ngai ya se nazokoka kotelema bien te sikoyo nde na ye nakomi awa na explike ye sikoyo apesi nga kisi nakeka na kisi wana mbala ya liboso na meli mwa changement moke na ye kozonga mbala ya liboso apesi nga lisusu changement na sikoyo nazalaki kotelema te mais sikoyo nazotelema donc okima bata mbango ozalaki ya problème attention kotambola na nga pointe kovanda na nga na difficulté merci mpo banda ntongo nayaki mpe nayaki na difficulté parce que kokota na transport ezalaki basi mais sikolo docteur mpenza ntuka asinga namonisa avance namoni antuka pepele makolo ekomi pepele parce que ezalaki kilo
abana kotambola boite mais sikoyo namonisa otambola normal. Est-ce que otambola vraiment malamu? Otambola malamu ata nga modo abi kaka nzambe azosika kati parce que nzambe asali ya minene kolo ndenge nga nayelaki nandimaki te mais lela siminga tuka toyokani te eloko mo te tosololi mpe te. Maladi nino oyaki nango? nayaki na pasi ya makolo abandaki kotengama ale en tout cas docteur asiminga en tout cas namoni va bien. Awa toyebi oza pa nani ya? Oui, pas docteur Kabé. Ni n'aimez pas docteur Kabé. Pas docteur Kabé na bien. Problème à dire. Oui. Sikoyo, aye awa na bandi traitement. Aye na bandi traitement, changement ezali. Oui. Nakomi côté nazali ko brosser te nakomi ko brosser, lisu nakomi ko mona. Na lisu pesa ka okangama. Nazo continuer ko brosser. Ok, maman, lisu pesa ka okangama. Côté moko. Sikoyo fongwami. Ah. Sikoyo ba oba zo isti bazana ba timia c'est pas le ko la eboy. Bazana banda ba find banda. Message nous nga kopesa ba. Baya ko na traitement. Nzambe, nomona nzambe. O kisi. Munganga. Nzambe batapesaki lemele. Banzete mpe nzambe basalaki ntango ozomelango otie nzambe liboso nzambe tia loboko na kati ya bakisi ya koma. Ok. Docteur Kabé apesi yo mbongo tu boyokani kopesa témoignage mama. Docteur Kabé boyokani docteur Kabé tu apesi yo kopesa témoignage sur bao. Apesa mbongo. Nga nazoya kozwa kisi. Sikoyo ya apesa mbongo. Nazoloba na ndenge makambo nga namoni ndenge nazoya naomona bazopesa bato mbongo te. Mbote papa. Mbote. Papa nini ememi yo? Allô papa. Maladi nazalaki nango nde ememinga maladi ya mokongo. Maladi ya nini? Maladi ya mokongo, hernie discale. Hernie discale. Umene na mbula boni. Nakomele nango mpenza mbula ata 8 ans. Ata 8 ans. Mais tango na ye epa papa docteur. Okende pa bato mosusu nano? Te nakendaki epa bato mosusu te nakayaki kaka epa papa docteur Temple. Puisqu'on a eu changement total et pas papa docteur ndenge azali ko pesa nga bakisi na ye. Ah, tant on y a combien de jours après pour au senti changement, combien de jours? C'est à peu près 3 semaines. 3 semaines. Donc ça dans 8 ans. Tant on y a pas de temps, c'est 3 semaines. Que tu m'as aussi sorti de ça avant nous avons. Ah, na yoki mo. Na yoki changement. Ok, bah oh bah c'est le situation ça va ndako lokola ba fan ba malade mort hernie discale. Message nous on peut savoir. Allô. Message na pesa bango kaka papa docteur aibi musala na ye oyo azo traiter bato bazobela ba maladie incurable awa nkati ya Kinshasa. eloko ememi ngai pa docteur Kabé malade ya diabete. Oui, osala mbula boni. Ewumeli nga banda 2017. Oui, sikoyo ntango ye pa docteur malade 2017 ntango ye pa docteur Kabé. Sikoyo na ye pa docteur Kabé abwakisi nga bensinine wana. Oui. nakomi komela bakisi na ye en tout cas vraiment nzambe asali nga menene. Ntango ye pa docteur Kabé osala combien de jours pour ozwa guérison? En tout cas ntango nayaki pa docteur Kabé nayaka mpenza na monene na nga mona ozobanga oyo eza monene te eza malade nabotama boye te nzoto na ngai eza ndenge nakomi boye nazobanga nayaka mpe ebembe ya kotelema mais docteur Kabé ayebisi nga kobanga te ozwi guérison. Bo ntango na yawa na bakisi oyo ye ya bukoko nga nazomela ntuka bandeko na ngai nazwi kimia nakomi na nga bien nasepeli nzoto na ngai ezongi ndenge ezalaka vraiment naza bien na sentir naza na nga bien vraiment. Bongo kiste na yo? Kiste ebungi ngai kiste bakisi ya docteur Kabé azokopesa ngai na nzambe féroce na bapriere na ye nzambe vraiment asali mbikamu. Asa docteur Kabé apesi yo mbongo to boyokani posa ba témoignage de mama. Ngai docteur Kabé a forcé ngai tapesi nga mbo moko te nazo témoigner o bazana balade ya diabète boye vraiment. En tout cas diabète ngai ekeye pakati mbango bande ko nga bino bato zozo batonga insuline boya. Ngamu nazo yebisa bino ngai za kozo mikolo nyoso. Merci beaucoup nande ko nga Manix Kembolo, Martin Fayulu. Mikolo de benga Manix Kembolo, Martin Fayulu. Bo uti ko landa biso nyoso to ko ba témoignage la bana somi ekolo Congo. Quand on va faire un témoignage, tout le monde réaction d'ailleurs. Joie marteau. Joie Bible.
ti 2300 nalobi boye lokola tobimisi yango tokozonga nsima te avant makambo nini eza na kati ya bible mamba nalobi boye mokili oyo eza mvute ntango tosali selon science totali ke bamaladi ebele ezoya na ndenge moko ya milili ndeko na bino moko atunaka nga temple est-ce que ozalaka magicien ozalaka nani nayebisa ndeko wana boye nayoki eloko ozolobaka magicien nayoki makambo ozoyetuna ngai wana est-ce que na mokili oyo eloko nini nzambe asaleli biso grâce atikeli biso biloko nyonso mais eloko moko kobosana na bandeko na biso oyo atikaka na mokili apesa bato nyonso pouvoir andeko na ngai apesa mutu nyonso to nalobi ngai mpe naye korépondre ye boye c'est de temple du roi Salomon nzambe asalungolo nzambe nanguya alezwa marto ndeko marto yango wana oyo otunaki grand maison nazo répondre yo ndeko na ngai wana avandaka na Londres moko mpe atunaka ngai mpe lisusu na Canada ya nani troisième personne atunaka mpe ngai mpe na Japon mais nazo répondre bino boye mokili oyo eza ya nzambe yo mpe oza magicien mutu oza magicien yo mpe oza magicien oyo mpe azalaka ndeko na bino ya marule mwana mwasi oyo aza ba magicien ndeko na bino mpe lisusu oyo trésor zolozolo aza magicien nani mwana mobali oyo collaborateur grand maison oyo nani Fabrice yaka nani baprésente yo grand maison Fabrice yaka baprésente yo yakotelema nani aseke mwa moke bamona yo nani image ya mwana we ya mobali ata Fabrice mpe aza magicien ndeko na bino cameraman aza magicien ndeko na bino DJ aza magicien te oza magicien mama ozobangisa bato tambi je ne répondre à bino bokomona makambo ozobangisa ndeko yaka mpona merci Fabrice nde adjoint ya grand maison aza sérieux moko na mona ata bapasteur bazoboye te okoyokaka naza pasteur oyokutana na mwasi ya bato bolemisaka ya mibale eza nini toyebisa nayebisa bino omoni kolala makambo omonaka na butu wana omonaka yango na moi ndeko marule makambo yo omonaka na butu est ce que omonaka yango na moi temple du roi Salomon nzambe allez zwa marto zwa bible yango oyo ti 2300 ti 2300 nalobi boye makambo oyo yo omonaka na butu nalotaka eloko te mama ye oza ndoki ndeke magicien alobi wana il faut on peut comprendre soki ke oza magicien te kolota eloko moko te namonaka eloko moko na nani namonaka eloko moko nakendaka likolo ya mai o na tongo oza likolo ya mai te c'est ça pour répondre est-ce que nayebi te commentaire eza ni selo bino ndeko direct olotaka mpe mutu alotaka te sika vivaka na mondo c'est ça yango nalobi bo bino nyonso oza bamagicien mpo ndoki akendaka sutokaka na esika moko boye yo mpe oza ndoki amokolo mpe aza ndoki koma mpo yo kolota makambo ya buto aza ndoki kati na nkolo ndoki kati na jésus-christ eloko eza boye boyeba yango boye mutu nyonso tu aza na bavision oyo bomonaka wana eza bavision me boyebi kosalela yango te ngai nakozala na moni nasala kosala bapratique ndenge commentaire eza bone temple du roi Salomon nzambe asalongolokolokolana batémoignage grand maison outi kolana batémoignage temple nalobi boye ndeko na ngai témoignage nayebisi bino boye selon bavision oyo ngai nayebisaka bino oyo batunaka ngai selon bamagie oyo balobaka wana ye mpe alotaka ye mpe amonaka me koma boye kosala bapratique wana te c'est ça mutu nyonso tu aza na bavision mais mpona discernement eza te ngai mpona koyebaka ozosambelaka mpenza ndeko na ngai nazoso vérité nalobi lala lamuka ndenge nayebisi yo vérité parce que nzambe aza na mutu nyonso tu yo mpe oza magicien mutu tu na mokili aza magicien olali eza koloba boye soki omoni moto alali asali bapratique te aza ndoki ande biso siko temple kozamba biloko mosusu olali boye nzambe ayebisi yo boye zwa eloko boye sala boye soki ngai nasali bongo ndeko na ngai eza problème ya nini
Pourquoi les premiers à Zambé? Mais comment peut-on faire Zambé? Il faut au moins la Kamakambo. Comment peut-on délivrer dans le PT? Bon, ça me l'a gâté. Il y a un moment donné, ça va tout boyer. Papa, pour n'aller pas que Penza ou Zambé la car, là, l'Anzamba la Kisayo, et le comment copé, oh, il y a un autre là. Pourquoi la Gapa la Kisagaï? Temple du roi Salomon, t'as le boy, t'as le boy. Est-ce que tu es magicien ou tu es magicien? Zamba Sali Moutunosto. Moutunosto à l'autre, comment pas aux autres, ma camozo, c'est la montée na moi. C'est ça. Il y a l'autre, il y a un bon on a reçu en pratique maintenant. Temple, et ça qu'on va boyer, n'engagez Moutuna Samba Daka. Ce qui Zamba révélé au télé là, Samba a révélé un jour. Donc c'est que ma camozo, ça va la tienne Zamba n'a eu bon sort du Bible Yangoy. Oh, la Bible, Mukanda. Toi, Zanine. Ni les affaires dans quatre temple, ni les affaires dans quatre. Et donc ils ont boyé, bando tu vino bolota kawana boye bi secret na ngote. Maladie ndakonanga im Bible no bi boye. Maladie na zoto ya batu eza malédiction. Eza péché. Tuna eza Bible ndo. Bon tuna nanu ba sale ya Nzambe. Soko zana maladie na zoto quelque chose ozanani, ozanani. Ndekonanga ozana les hommes sont vérité. Papa, Zambo oya mukili oyo, oya sala mukili. Na yebiso vérité. Soki ke ozana maladie na zoto na yo, eza péché. Et comment na Bible? Alors temple bande comme sous. Ya modo moni Apocalypse 22 et le bini. Mon peuple périt par manque de la connaissance. De quoi il moni à se retrouver. De quoi na Zamba c'est de grâce. Alors bi grand maison de konanga hépatite ben papa. Wana za koyoka. Na sala boni. Koyoka na bande ko. Koyoka de koyoka na ye nini de ko na pasi na kosala. Ayena pasi moko ya mabe papa na ngai na zo vendre bien te pour na zama à l'aise na yebisie boye. Ngai na chaka Nzambe de boso ngai na saso. Soki muto ayebisioke. Ya connaissait que c'est bibembe. Papa les hommes sont vérité de combat de Konanga aza le kuta. On les a message à soka. Tout type de cancer, soki sabiso. Tout type de tibère, soki sanga. Sarcoïdose, hémophile, motoneus. Hémorragie interne. Au moins de moto quoi makile zone mebele nakati. Comment pour-tu savoir que ce que les gens au monde est pas zani le colonel? Vous avez un problème beaucoup grave. N'a pas ce message fort pour que depuis nous avons un monde où ça fait 20 ans nous avons perdu 10 ans. Nous avons 10 ce qu'on est bien côté. Nous avons vérité. Israël. Oh papa, na lobi eh. Ezanga mi balé. Na na posa mo kele mo bi beza le yakai. Ezanga mi balé. C'est ya pour dire quoi ça le moi Zamba ça. Zamba nangu ya. Zamba to de secours. Allez. Zamba to. OK. Est-ce que oki ko bisa biso procédure ya kotinda ba produit na libanda mboka ezwaka temps boni. Po ebele balobi eza ko umela tout et tout ezala penza nini? C'est le temple du roi Salomon Zamba Salongolo. Merci Mamou Amarula, merci DJ Kikou, merci Jolozo de Manoya Vande na katakati ya Régie. Zamba Pangul Manu Mugado yo Makasi. Gada zana posa na wero za mpembe. Mais comme ça zo le wane ko mo yeka. Et donc ça boye bande kunangai. Babiloko depuis mois de mars, depuis tout côté na tango ya corona, toujours qui va problème. Eza makasi tozwaki yango mais Nzambe ayeko sala grâce na sens ni mais tukoki kotinda likolo oyo biloko ezokende mwa rapide mais liboso bandeko to eloko nayebisaka bandeko na nga soki ke otindaki biloko na tango ya muna biloko na bino eza na nzela soyez patient ou bien puis soyez patient problème eza nini eza biso te de bandeko na ngai mais mikolo oyo toza na mwa chance moko mpe lisusu ya si wo soki totindi quelques jours tozwi bandeko bato bazwi mais mpona bandeko na biso na ntango ya corona oyo yakana mois de mars nakoyi biso ke ndeko na ngai wana bazwaki no bakoma be mais na minute oyo bato bazozwa biloko na bango sans problème
bandeko wana na yango na ebisaka bango docteur olobi nini te ndeko soyez patient biso na ebisaka bino Didier Kikou et puis magazine ya tokomi wapi eza bango eza monde ya journalisme bayambaka biso na monde na bango nga naza na monde ya médecine naturelle parce que bato comprenaka te traditionnel naturel c'est deux choses différentes toza na makambo mibale mais nga koexplike bakongole bayeba sikoyo il faut koyeba bongo ozomona sikoyo ntango nalobi ke problème spirituel moto akosalaka makambo esalama esimbaka te okomona oza na bongo ezobonga na ndako omona eza nini eza ke aux environs na bino boza na motu mabe yo kokota na ndako miso eza ya fufu miso ya fufu nde tozo nde yaona lobire eza naturel mi lokola namoni Didier yeyo eza naturel lokola banzete nde nasalaka eza pomi na naturel mama aza na hémorroïde topesi baproduit ayoki bien aza pomi etele ya kobota koza kobota mosusu spirituellement mais olalaka bato mosusu bayaka kovisite yo mais nzambe asali biso grâce ya makambo ya bongo mpo na kotalaka eloko nini eza nsima natiaka nzambe na ngai liboso e nakotika kodecevoir nzambe te papa omoni badelivrance ozaka na posa esika te badelivre nga soki oza na posa ke badelivre Didier tuna ngai eloko naye kokutana na yango nazoseka dernièrement mokili mobimba eza envoûté nga nazoyebisa yo neti makambo ya mamaladi oyo eza envoûtement papa ngai nazokipa yango te eza problème spirituel eza envoûtement message il faut ekende monde mobimba nalobi boye message ekende partout moto ya liboso envoûtement eyaka wapi eyaka epanda yo eyaka epandeko na bino eza biloko ya bato ya motema mabe eleki mpe lisusu hépatite te eza virus hépatite eza virus eza maladie contagieux se renseigné bakoyebisa tuberculose eza maladie contagieux comment mpo ezosila yango nde nasekaka message ekende monde mobimba oya kovanda na mundele répété na munoko ya na bino kuna aso na munoko ya mukana ngai ndeko nakoyebisa yo boye bamaladi eyaka spirituellement ndenge oza boye na consulte une mama ayaki awa totali mama boye mama mwasi mbana ezaki général alobi papa ye nazwi maladi ntango bana ngai ya kofi me batyenga maladi oyo natamboli na ngai namona ngai eloko te nasutuki boye nalalaki na ngai bien kobima oyo ngai nalamuki nasutuki moto nzoto mobimba psoriasis eza maladi nalobi ndeko ye botunda biso eza direction internationale kobanga ndoki te banga nzambe makambo tu bomona na mokili oyo etikalaka eza teke yo moko yango nde naye kotuna mwana mobali oyo kombo na ye nani Fabrice mwana oyo adjoint na ngai azalaki pasteur mais mpo na molimo tala seno spirituellement ntango natali mwana il faut azala pasteur nayebisi ye boye papa omoni soki tolobiki tolanda makambo ya nzambe tokokuta mokili mobimba bato nyonso basambelaka te comment mpo ozosala commerce okozwa telefone oyo na 10 000 francs mais kende mpe otaka na 10 000 francs okomona commentaire mpo otya 2 000 mais ezaki moyibi tapredi roi salomon nzamba sanongolu mbongo ozolia likolo oyo eza yaki moyibi soki nzamba libalobaki lelo atumba mokili akotumba bato nyonso okopesa ndeko na yo profesi abandi kotambola na mutuka wana tomoni na mutuka wana ndoka aza na kati me yo botuli ye mutuka na ye eza nini kimoyibi profesi ya solo yebisa mutu bonde tele songa yo ya pamba ndeko na ngai opesa 10 000 francs bakotumba mokili mobimba sambana motema oyo toza balocataire mokili oyo yo mpe oza locataire ndeko na yo aza locataire ndeko na bino mpe aza locataire mais lokola toza balocataire ya nzambe yango nde moni nzambe azembisi biso mais ozala locataire ya moto ndeko na Didier Kikou soki naza locataire na ye 2 mois 3 mois
na futi ete akono na ngai c'est temple du roi Salomon Zamba Zamba nangu ya merci beaucoup beaucoup locataire ya Zamba na expliquer mon kili ba yoka bien loko na locataire ya Zamba yango nde Zamba alimbisi ngai alimbisi mamu marul alimbisi Didier Guikou alimbisi Ndeko Elezer merci Ndeko Elezer député national zolo yangwa mwana mbobolo boyi simba bino ok Manix Kimbolo Amarula Amos ngai na Ndeko na bino tozaba locataire. Ok, temple du roi. Temple du roi. Et sa Bible. Bande de basé dans la Bible. Bible yangoyo. Zambe. Yangoyo. Bande de basé dans la Bible. Les 2021 Docteur Kabé. 2300. Message à Souka, on peut se raconter. Il y a Souka de guérison. Tout type de cancer, insuffisance rénale. Ma diabétique, tu n'as pas. Oyoki madame te tunanga yende. Oyoki madame te tunanga ikobota eza lokola mayanzi. Makambo yo mona kawana olali omoni wana oyeli ko discerner yango te bituna biso nde bayo. Batu bayebi ko discerner makambo nyonso. Yango nde na lobi boye. Nzamba azali. Nakendaki na Brazzaville. Nakutanaki nakota na ndeko na ngai boye place oyo nasalaka grand nasalaka musala maladie naturelle benga grand maison na défendre bino sokoza makasite osambela kazamba kisaka yo makabo. Merci. Ok, merci Amarula Soza merci Rolo. Merci Didier Guikou. Merci Ndeko Elezer. Merci mwana mobali Zolo Yambwa. Merci mwana mobali mwana mwasi koyo Amos Lubaki Manix Kembo. Merci Nzamba pambula makasine tokomi wapi tokokende tokokoma. Ok. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Temple du roi Salomon kaka ndenge ndeko Didier Kikolobaki émission lelo penza bo sentir que chose à makasi parce que 2021 Docteur Kabé, Temple du roi Salomon, aïe vraiment dans ma campagne. Kalobi tina 2300 Azana Bino et Longo. Bomoni Bible, bomoni marteau de secours. Kalaming tazo dévoilé pe makamoussous parce que plus des ébélés. En tout cas, commentaire au ça les ébélés. Boye bakara ke awa ezana ngo kibonganga te. Azota nzambe toujours liboso ya tikane na sima. C'est-à-dire ko banga note ke lokwanga asambela na ke kuna te yaka lobi kozali ba mamo ba benga na Suisse. J'espère que vous avez réponse na bino. Ba numéro de téléphone eza na affiché. Kasi soko lingo benga marula ye moko. Voilà, soko lingo benga marula ye moko obengi na 085 52 77 980 ozwinga 085 52 77 980 okozwa marula bobeti masolo etali déboulonnage. Nyonso za Ndeko Elezer. Bonne na bino nyonso. Merci bande de bolanda kabiso ba message bolanda biso bo uti kolanda Ndeko biso Docteur Kabé. Temple du roi Salomon kolanda Amarula. Pona ngai na pesi bino nyonso. Bonane. Na pesi leki na ngai Pablo Tiadiam kikuzei kombote na pesi famille Longi na pesi famille Makizolele nyonso tu bazaka na kati ya Tiadiam. Bino nyonso place bozwa mi clan nyonso Tiadiam. Mote et bonne année. Tout le temps le lobby.